Vous écoutez la radio de la référence www.radiolisolo.com. Radio-Télévision Lisolo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. Mbote na bandeko nyonso bomesana kolanda biso, bozalaka branché sur la 3 W Radio Télévision Lisolo. Ezali toujours ya bino DSV Diana Sulufutu de Wuppertal. Napesi bino mbote mpe nazali koyebisa bino annonce oyo ya Archibishop Kutino Fernando oyo ba gracier ye par Monsieur Joseph Kabila mpo na liberation na ye. Alors bandeko na ngai, bino moko bomoni Kutino Fernando oyo ba condamnaki ye plus de 20 ans, oyoyo ba accusaki ye ke azalaki na ba munitions, azalaki na ba armes, nde condamnation wana bayaki ko condamner ye, lelo oyo babimisi ye, lelo oyo liberation, bino moko botala photo ya ye na Francis Kalombo, champagne na maboko, est-ce que ezali champagne pona kosepela esengo, tandis que Kutino Fernando na etat oyo babimisi ye azui ba problème ebele ya malade, etat de sante ne ezali toujours mediocre. Alors bandeko, kobimisa oyo babimisi ye ezali po etat de sante ekomi mabe. Nakosenga na bino bandeko na nga ba congolais pe ba congolaise, kofundana to kokosana makambo ezali malamu te. Tala ba pasteurs na ba pasteurs ndenge pasteur Ngalasi oyo ya eglise de louange ndenge a accusaki Kutino Fernando, tala ndenge oyo bana Congo bazali kofundana bango na bango. Lelo oyo yo congolais ofundi ndeko na yo okoseli ye makambo akangi ye. Nionso wana tokoloba kaka faute ya Kabila? Alors biso ba congolais tozala coupable na makambo oyo biso tosalaka entre biso na biso, kokosela ba ndeko makambo entre des pasteurs et des pasteurs, tala nde basali Kutino Fernando mais lelo tokotia Kabila aza na makambo wana. Voilà ba ndeko na biso ba congolais totikala kokosana baninga makambo ezali malamu te. Eteya bino ba pasteurs basali na Nzambe, eteya bino ba combattants, eteya bino ba politiciens, eteya bino mutu nionso tout kokosela moninga makambo po moninga akoma na etat wana ezali malamu te. Tala etat ya Kutino Fernando eteya bino. Ezalaki toujours ya bino DSV Diana Sulufutu de Wuppertal, mutu toujours na kati ya bato nde tokutani bo bomeseno. Bye bye. Moto, kitisa moto yaya, ezikisa misala ya satana na mboka.